congodialogue.com. www Congo Masolo, Congo Kosolola.com. Kitoko, kitoko, kitoko. Bobi Ronaldino, le king is back. Bolandaka mingimingi Congo Dialogue, Francine Ngembe, mission na bino ya kitoko pelenge. www.congodialogue. Mambo ya sika di nzete eza nango ya kala, me makasa nde ya sika. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalo pesanga Francine Ngembe. Bonjour à vous tous qui est concentrés à ces moments de nous suivre à travers votre chaîne congodialogue.com. Je sais que vous êtes vraiment très nombreux partout dans le monde entier. Et c'est bien moi, votre humble serviteur Vini Mbouya, l'inspiré dédié, autrement dit les guégués de tous les chroniqueurs. Donc voilà, je suis pas seul ici, hein. Je suis avec Metala brésilienne Karandene Sarabino, moi, la moi, ça Baku, hein, na kati ya internet. Et donc voilà, tout ça na kati ya commune ya Matete et avec Metala brésilienne. Avant d'abord to démarrer na makambo tosala sikoyo, je me que Meta ameka kopesa bino mpe mbote moke, comprendre que elle est avec moi ensemble, parce que chez biso jamais irata, jamais te choix, jamais te futa. Donc Meta, bonjour. Bonjour Vini, bonjour na balandi nyonso ya chaîne na biso Congo Dialogue. Napesi bino bambote ebele bisiko bozali. Merci Meta la brésilienne. Donc voilà, et là avant de commencer cette émission, je dois d'abord remercier notre caméraman, le seigneur des images, pourquoi pas de citer son nom, Mustafa Malembe. En tout cas, merci, hein, na ba image kitoko. Donc là, je vois la première position, notre maman, maman Francine Ngembe, maman Mokondi 100% Kano. Pourquoi pas de dire encore merci à Pirongombo El Picasso, 900 $, c'est quoi les sponsors numéro 1 de cette émission. Et là, je vois encore notre partenaire privé 4x4 Joe Ballard de London, 4x4 Joe Ballard de London. Lui, c'est notre partenaire privé de cette émission. Donc voilà, on est dans la commune de Matete, comme je vous avais dit. Et puis voilà, Vini Mbouya n'est pas seul ici. Je suis avec Metala brésilienne et R10, autrement appelé Foufou Niar. Donc, tobeta masolo moke na ye, tomeka développer, toyeba ndenge ba makambo yango ezo kendele. R10, boni? Ouais, merci vraiment. Napesi mpe bambote na Congo Dialogue oyo eye kosurprendre nga lelo na Matete. Napesi bino bambote na Meta la brésilienne, na Vini Mbuya, na bafans tout baolanda biso na minute oyo. Vraiment, masolo ekende pepele. Impressionnant d'abord par rapport à émission Tofongola Masolo. Ouais, émission Tofongola Masolo, vraiment nasepeli. Namoni e bon toto, namoni na belle nana na nga Meta la brésilienne. Nasepeli vraiment, ezala boye topa. Wano belle nana na yo. Belle nana vraiment. Ya yo. Eh, belle nana, tant tozani déjà tomona ya biso awa. C'est la famille. Ouais, c'est la mi famille qui sali plaisir makasi bongo na la lettre J. La lettre J, la lettre J, nabi qui va te belé, ba luka mikolo ba comprendre la lettre J c'est qui, en tout cas la lettre J, hein. Merci encore une fois de plus là où tu es, la maman de bébé Jidikael, la maman de bébé Gypsy, la maman de bébé Gel. En tout cas, merci à toute la famille dans l'Ingara trop, donc Vini Mbuya zana bino vraiment, y a pas de souci. R10, boni d'abord ba sangwa boulot. Ouais, ba sangwa boulot kitoko, groupe Tout vient de dire papa vit de loin. Toza déjà yango tokende fin de l'année, tozwa congé, tovandi na palais, mais lokwa nde mosala eza obligé, tozotourne, tokota kotourne mercredi mpona film. Toza na bapalais, mais toya tournage, mais barépétition nde tostoppe plutôt. Yango wana toza na palais, tobandi da film na biso bientôt la, tobanda film ya sika, tokota yango 2018. Na salue mpe président nanga vie de loin, na bachef nyonso, papa Maviokele, na secrétaire Yves Nongi ya groupe, na baartiste nyonso ya papa vie de loin. Mpenza biso nyonso bayaya, toza ensemble. Tosola nano moke R10, mais quand peut expliquer ba cher internaute nyonso surtout baotala biso parcours ya R10. R10 avant koma lelo pembeni na président Vie de loin, aleki na bagroupe nini, azala pembeni na baprésident nini pour que lelo se retrouve na maboko ya président Vie de loin? Bon, R10 aleki na bagroupe te oyo mpenza oyo bato bakolobake naleki pa bato mwa mpona koma pa président Vie de loin. R10 azalaki mwana moko abavanda na palais, nga na ndosala, nabandi théâtre na bango melfa na école na nga foyer ORT. Bato nyonso Matete bayebi yango, eza kotala na mototo wana na wenze foyer. Nayaki ntango tokende chaque fin de l'année, ce classe esi tosala bathéâtre. Ntango tosala bathéâtre, soki nazwa mpenza goût ya théâtre, nazalaka kosekisa fort mpe nazalaka nde déranger. Nga place nazalaka déranger, mwa mosusu babeti nga, bafukamisi nga, mosusu nabeti mwa comédie, bato baseki. Madame momo atalika alembanga. Na bandaka wana ntina ya kokende epa. Fou de Jésus, toyebana ne mutu na nga. Fou de Jésus wana mpe naloba yango, nake nabeti mwa tour wana, tosoli na banda oluka so asala groupe. Esinga yaka tozala, namona ye kaka bavantino abe nga mpo nasala na groupe ya monene, nde nayaki kokota papa na nga Vie de Loin. Na banda mpenza groupe wana mpenza nde babaka na mokie mpenza, ti nde groupe ekóma bongo. So toloba ezalaki kaka barêve na yo ke un jour faut bosser na Vie de Loin, parce que bagroupe ya minene ezalaki ebele osiri wana. Vie de Loin mpe nasali groupe te, bagroupe ya président Esobe, bagroupe ebandaki koréunir baprésident Fiston Saisai, baprésident Muyombe Gauche, bato ebele. Donc yo ezalaka nango des rêve na yo ya koluka kozala pembeni ya président Vie de Loin? Parce que kozala pembeni ya Charlie Nongi Vie de Loin ezala vraiment rêve na nga, ezala vraiment rêve nango. Otambola, aba basomba CD fo azala, aba basomba CD fo bazala sunga mona. Ah, to nake nazala fan na ye ntongo na se, nayebi te nga fo nazala fan ye te, fo nga nasala nde mosala lokola basalaka mpe bato balinga mpe Vie de Loin lelo, mpe bato balinga mpe lefufunia lelo, mpe bato nyonso bamoni basor yango. Biso mpe toye mpe kaka pembeni na bave nde bapusana tyaku na biso mpe tovanda, toye mpe tovandi lelo mpo mwa mpe mutu mosusu ayebaki oyo te, oyo nga mona banzambe a vraiment bolingo oyo mosusu mpe nayebanaka te, mosusu mpe mutu moko boye te nde avini eza tiaka te. Ovandi boye nde tozaka biso moto ebia na Congo, mosusu libanda ebela bacomédien baza, mais mosusu mpe mwe mpe mutu moko bayebiki ye wana te, oyo alia bafufu apa moyo mwana modeo po liboso ezalaka baochan i ta ye wana asala théâtre pa vide, asala théâtre baoyeba te. Mais lelo pene Nzambe pene moi pene e R10 le Fufunia Modero Junior eye olia bafufu ma sikoyo pena na moyeke Nzambe vraiment abolingo. Ti nde bato babengaka oyo moko mpe mwana Modero, mwana Modero, mwana Modero. Ezwa mpe déjà temps ya kosala film moko na président Modero to esi okenda mpa na ye, oluki oremercier, oloba président non, lelo bato bakoma bolenga mwana na yo parce que ye do esi obanda idole yango ya kolia ou bien loro moko? Ouais, président azwa vraiment ba beaucoup d'honneur to naleki naloba vraiment ve na nga Modero totokani papa, napesaka ba merci mpo napesa bato confusion. Bato mosusu kutu bayebi ngai, mosusu oyo batala ngai ya libanda, bamosusu kutu badécouvrir nga mpe mpa na ye. Tosala na biso, toza pa Vie de Loin, toa bato ebele, motu mosusu mpe atala nga na te, mais bato oyo baya kodécouvrir nga sikoyo makasi lisusu le plus mpe ezalaka na film tosalani, tojoine zemi ya Modero oyo nga azalaka mwana ye, alingaka mama Darling na Bebi. Totourne lisu bolingo mabala ya internet, totourne eza bafilm oyo nga alobaka epesanga opportunité na poto oyo bato bazala mpena soki batali oyo nalia na oyo bapenda kisala ye kisala kisala olia na papa kisala oyo mpena bilo oyo nasala mpena oyo bato pende koma pene yoki mpe poto ete tan ele fufunia e mwana mo de e taka ye mwa abenga esinga petit na nga, ça va na moli baesinga, ça va, okoti oconfirme na monde. Napesa ye mpenza ba merci ebele na président na nga Vie de Loin, eza bango nde motu balinga mpe nazala. En tout cas, merci R10 Kande na bande kolobaka chez biso jamais efuta, jamais erata. Donc voilà, tout ça évoluer toujours na R10 malembe malembe parce que ato fungola masolo. Avant d'abord to luka to évoluer na R10 là, je profite encore à l'occasion de dire merci infiniment à Elodie Lipassa, Elodie Lipassa Elongi ya ba fête. Pourquoi pas de dire encore merci à Beninadia International, bébé Genima, bébé Gemima, il y a hein, il y a la lettre J tant ça c'est les jours biki non, papa Vini to tonton Vini atikinga tapesinga mbote. En tout cas, bébé Gemima, je t'aime aussi. Ndega na bagi nazanga monte, je suis avec Meta la brésilienne, c'est-à-dire R10 Meta za mpanzi na yo, na olekisa micro pas Meta pour que Meta pe aza pe tant musuna mituna tuno parce que bat bebisaki peke atuna yo mituna, donc c'est ça. Merci Vini, bonjour encore une fois. Bonjour. Bon, question na ngai eza boye: nkombo na yo wana Fufuniar, source nango eza nini? Bon, d'abord Fufunia eza source ya boulot oyo nasala etant que Fufunia. D'abord eza na sigle, eza na baloba na sigle. Fufunia eza l'homme du fufu, l'homme du fufu. Fufunia, c'est nia wana eza moto azalaka trop appétissant. Nia eza na espagnol, bato bayebi espagnol, ba nia eza na fufu na espagnol fufu. Sikoyo osangisi kaka espagnol na français fufu, yango wana epesa Fufunia, l'homme du fufu mpenza piaka so une chance. Ok, bon, deuxième question na ngai ezali boye: kokóma pembeni ya Vie de Loin eza kaka mpo azalaki idole na yo ndo bando otala ye na télévision, to eza kaka ta mosusu manque ya groupe moko boye, ovandi noko oza na groupe te, omilobeli: ah bon, lokwa occasion epesameli, nakota na ngai pa Vie de Loin? Bon, kozala pembeni eza mpena manque te. Nakoloba na ntango wana Vini alobaki yango, bagroupe pene ezalaki ebele, kobukana te. Biso mo mpe mo mpo ovandi otali naki pa présent Ladi Esobelisi, bomwaki Samba déjà azalaka aka na mission na ye mpo moi na groupe nde tozala na monde oyo ya malamu. Ezala nini, bagroupe na bagroupe ekóma daya na basoldat nango, c'est que yo koya omwa lokwa nde tomona ebele baye mc na groupe moko kingani na babike balingaka nga te. Mosu oye wana balinga te, eza kolinga te, eza ke oye déjà place moko boye, okuti bato basala de noyau na bango. C'est yo fo oya na obakisama na kati, ezala mwa difficile. Mais na banda otalaki, nayebi ke lorsque ekangisa bato eza mosala. Mais ntango natalaki na nde kozwa na temps, nazwa temps mpo naluka groupe aito. Ntango oyo opesa mpe na baka nde ba coïncidence ya Nzambe, tomonaka jour mwana vanda na RTG na chaîne, président Vue de Loin na Bongos baleka émission moko, baotala voyage ayo, olebaka osala groupe, arecrute. Nabenga moto ya liboso, naza moto akende otika CV ata bale 8e. Tala bato obenga nimero bapesa, me yoka bato bazobenga. Me yanga ezalaka ke etangamaki, aza pa Nzambe, ezalaka te. Eyeba mpe lelo ngai mosusu navanda pembeni na Charlie Nongi, oyo mosusu bacomédie ebele barefa bazala na ye. Sans Zonzing, biso tu toyebi ke sans Zonzing so aza te, baotala te na boya Vue de Loin. Merci. Nalingi nayeba meilleure pièce na yo epa na groupe ya Vue de Loin, oyo mpe on se senta très à l'aise na rôle moko boye bapesa yo pièce. Parce que meilleure pièce nango, nalobaka tobandi kosala na biso bapièce, pièce oyo ekanga mpenza ya makasi, Nkela Yangani Yangani Nkela, oyo toyanda okotisa Nkela na cercueil. Nga azalaka leki ya Mike, mwasi ne Raisa. Place makambo ya fufu ebanda, naolia fufu apamba na Nkela. Parce que réalisateur wana Chiko nani, Nico Shege, nde akobenga, nde amemaka na film, nde bato mpe baya kodécouvrir. Mais place makambo ya fufu apamba ebanda wana mpenza, leki ya Mike mpenza. Ah, obeti lisolo ya fufu, ekanisi nga mo eloko moko. Siko fufu yango, ndenge oliaka banda bomwana na oyo, banda olia da mingi to eza théâtre kaka nde moto ekomisi yo koma olia fufu makasi bo? Bon, na bomwana na nga, na banda kolia mingi, nzaka mpenza kolia. Nayebaka na Kwamutu, na Bandundu, ntango tovoyageaka, nasalaka concours moko boye ya kolia ya bagourmand. Naye so na gagna bato taka na Bandundu, nalia yango siko na mbisi, nalia yango na mbisi moko babengaka nini oyo, bambongo, likoko, mbisi moko ezala na mikuwa mipanzi be likoko. Naliaka siko, ntango nalie efe, nakomolia fufu na biloko, ekoma obimisanga bafilaire. Soki nalie kaka fufu na biloko, ebimisanga bafilaire. Nakenda pa docteur, docteur asalinga examen, ebisinga bi yo oza mutu santé na wana, fufu na biloko esimba te, yo fo oliaka fufu ya pamba. Docteur apekisanga, naliaka fufu ya pamba. Ntango na bandi olia fufu ya pamba, nayebisanga nakóma na mata na kilo. Santé ya docteur esinga nde atali dermatologue, esinga santé na nga esimbi. Sikoyo bese fo tikala fufu ya pamba. Se na ndako naliaka fufu ya pamba, naliaka fufu na biloko te. Na ndako naliaka na makemba, loso, me na ndako naliaka fufu te. Fufu etikali eloko ya scène, c'est ma vie. Merci R10. Nazongisi maloba epa Vini Mbuya. Merci, voilà, fidèle internaute, voilà, Boutiko, Kameta la brésilienne, Aouti Solo la Bongona, R10, autrement appelé les Foufouniards. Avant d'abord que je continue avec R10, pourquoi pas napesa ba mbote na baye surtout ba soutenir biso. Et là, je vois encore une fois de plus, c'est Nicole Mbalambala, Nicole Mbalambala, la patronne, hein, la sœur propre à Yvonne Mbalambala, coffre-fort. Et pourquoi pas de dire encore merci à Adios Boulatoulou, les Bogards de Madrid. Et voilà, Adios Boulatou, les Bogards de Madrid. Meta la brésilienne, ye yona Vini Mbuya, donc à la complicité de Mustafa Malé Mende Tosola. R10, toyebi ki ozalaka moto ya basurprise. Est ce que journal lelo opréparele biso na bato baotala biso quelque chose ekosala biso mwa plaisir? Bon, déjà wana ezala surprise nanga. Ndeti lelo bino boye boye, tosala déjà programme, mais jour toyeba esu te lelo mpo mwa bambula nde ebetanaki. Mais surprise eza nango ndeti na palin deya, nde naa boye na palin déjà, kutu déjà nauti obeta mbimbi ya osakana te, na nde ozala tournage nsimi te. Mais nde boye boye naosepesa bino kaka wana ya ngambo nga nde naye offrir bino na mwa fruit moko, naye offrir bino. Offrir biso fruit? Naye offrir bino fruit omoi, nasengi bakotela nga fruit. Eza déjà? Te, lelo sikoyo bato bamonaka lifufuni aliaka yango, sikoyo bamonaka lifufuni offrir Vini Mbuya mwa eza ya cadeau mpo bato beleka. Eza bonane te, napesi bameilleurs vœux na bato nyonso balandaka nga, oyo balingaka lefufunia, meilleurs vœux na bino. Lefufunia ye kooffrir Vini Mbuya na Meta la brésilienne quoi, cadeau. Nga na olia yango te lelo, mais bino nde fo bolia. Makambo oyo, mama Francine Ngembe, hein, comprendre makambo oyo, on est en direct avec R10, autrement dit le Foufouniard. R10 azobeta fufu ndenge esengeli. Donc très cher internet, télévision za radio te, to comprendre car makambo oyo. Là, je vois encore Titi Ngembo de Paris, pourquoi pas à moi Mirajabu Rajabu ya ba moi Mirajabu, un bon tonton, un bon papa, solaka bien koleka bato nyonso tu ya mokili pe koleka téléphone à Motorola. Et là, je dis encore une fois de plus, c'est mes meilleurs vœux à Nanou Matala Matologie, hein, Nanou Matala Matologie et JKB la Banque Populaire, Isaac Parker Maboko Bank, King Foreman, les grands actionnaires de Paris. Voilà, les Foufounières est là, R10, oyo kango ndeni pe na ndenge. R10 azangi na maloba te. Sur internet, comprendre que l'ambiance est totale. R10 akokende, eh, première boule déjà. R10 akokende. Eric Lapape, hein, depuis les États-Unis d'Amérique, de la part de Mustafa Malembe. Et là, je vois encore Babi Mboli, agence Badom, nakata Belgique. Hein, R10 yeyo. Ndeka tolobaki makambo mama Francine Ngembe, makambo eza ya koyinda. Babi, on est en direct de www.congodialogue.com. Eh? Eh. Fufa pamba nga mpenza domaine na nga bino boye nalinga kuna liango te oyo etikaki biloko kaka fo. Ozalaka na biloko to mokuwa to mosuni moko bomba deja na kati ya monoko to nini? Sikoyo ezalaki bopia soyi na nga chance, soyi na nga eza na bapotentialité oyo papa apesa. Uma feti bato fo balia moi tokota balobi 2018 makambo ya sika. Nalobaki wana betano basete mingi, botika kolia fufu na biloko, surtout bato ya poto bolanda nga mingi. Nayesa bino kaka anti repas plutôt anti graisse. So olingi odimine graisse, olingi ozwa mwa babengaka kokonda, obenda tai, fufu ya pamba nde. Makambo oyo, Mustapha Malembe, ozomona magie te. Makambo oyo naye tozokende yango eza moto, eza ya koyinda avec R10 de Fufuniar. R10 wana deuxième boule. Meta makambo oyo. Eh, là, je dis encore merci et puis mes meilleurs vœux à Yafifi, hein, Yafifi. En tout cas, bambote ebele bisika plaisir. Donc voilà, R10 aolia fufu. Donc nayebi te soki Yafifi mpo akoka makambo oyo. Donc nayebi te. Et pourquoi pas de dire encore merci une fois de plus à la lettre J. Hein, boluka, ti on est devoir, eh, boluka. Eh, R10. Makambo oyo ezozangisanga na maloba. Mustapha Malembe, ezangisinga na maloba koloba. Piron Ngombo El Picasso, 900 $, c'est quoi? R10, ozomona badémonstration R10 aosala. R10, tous les trois boules kep. Fufu ezalaki na maboko kep. Kisala olia na papa, kisala olia fufa papa, bopia soyi na nga chance. 2018 yango oyo, makambo ya sika ezoya lisusu, bagage ya sika, bafilm ya sika ezoya. Papa Vie de Loin monoko nayebisi biso toloba bozalaka ya osepela. Moni fufu apamba boye, bato bacomprendre te. Mosusu babenga yango ezalani nana personne e personne na personnage. Se nde ofandi nanga sikoyo, bovandi na Broline te. Broline Kisala mokoko pama bango atikali, eh? Atikali na nsima. So ah, nde tovandi, bovandi na R10 le fufunia Modero Junior. Pia so ene chance, c'est oyo eza sikoyo sincère. Fufu eza vi nanga, fufu apamba mpo fufu ena magnésium, fufu eza na fer po epesaka mikuwa makasi, eh? Eya na oxygène, fufu eya na oxygène, epesa eya na protéine mo eza na bapotentialité oyo papa atya na nzoto. Se nde oza vini na tai na sante ono naka mwaka na sante oza nango wana. So olie fufu apamba, lia ata 5 bula pamba, salaka régime. R10 na okoka te, 5 bula pamba nakoka te. Wana ekolukelanga liwa, okolukelanga na sanza to naza zoki 5 bula pamba nakoka te. Nayebi te so emeta yo okoka makambo yango. Non, ata kulikwiti mo nakoka te. Mpo monake motu tu akoka te bamambo R10 osala, ezolekela bato tu. Nayebi ke bandeko tu baotala biso sikoyo na bapale, esali vraiment plaisir na bandeko ebele bazolanda biso. Soki mpe esali yo bien te, mais congodialogue.com. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo? www Congo masolo, eh, congokosolola.com. Kitoko, kitoko, kitoko. Bobi Ronaldino le King is back. Bolandaka mingimingi Congo Dialogue, Francine Ngembe, émission na bino ya kitoko pelenge. www Congo Dialogue. Mambo ya sika di nzete eza nango ya kala, me makasa nde ya sika. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe.